Pourquoi makambo tout ekomi na bato barèglement nango ekoma osukaka na internet nyonso bato baotala biso bana baotala mitaka ezosamba lokola likambo mosusu ah. bosala yango pourquoi po Hélène mpena namaka lokola bajeune namaka lokola base mais esalure réputation ya mosala nzambe baoloba na babike yo kocree base oki nde koluka bato babenge Jezabel yo omenga kuta na nzela kobeta na lomo ya awa bino olingaka biso na makambo te bolingaka basala bino te mwa système moko te ke esala bino ke bozala donc so batie bino kaka na mwa eloko moko boye ekomi kaka donc yo ekomi kaka donc yo zwi point de contact nozwi kaka likambo wana nde yango ekomi yango nde oyebi ke likambo nde yango un jour nde kosambela nga parce que ya bakumo déjà préparé drogue par rapport drogue alalaka ye moto asala bafere wana na mwasi ozokiba kuna okenda mwasi akende ozonga boke na mbeto badroge drogue asala biloko ya bongo so obeti kepa fo koya kauti ya drogue te omona fo toyeba babiloko mosusu ya bamisusu babiloko mosusu asala na kinta bina poto na kotika poso pembe te tout na okutana na mundele donc ya bulu ekomi kodestabilize ba homme de dieu ekomi même ata mise ata mise ba mise profane basambaka boye te Ba musiciens mabe nini basalaka bato? Ba musiciens na biso combien de filles bazobebisa ba vie ya bato, bazodetruire ba vie ya bato. Balingi abimi na mpe atieli atikeli yo mauvais sort, asemeli biloko mabe na nzoto. Pourquoi toleka na ba réseaux sociaux te? Hein? Bino okomi lokola bato moko bouti na monde de ténèbres, bokiti en personne mpona kodestabilize kodetruire basala Nzambe. Na volonté na ngai na mati na mbetu pasteur pa lokola voto matina tosali tosambrasane yemba asala boye yo mati osisi topangusi na kei ndeko mi viole ya 15 mpo nde première fois betela baparent nde lisolo te ke mama abandi viole nga na age ya 15 ans pourquoi alobaki yango te na age wana Eliane yo Eliane yo mabundi minene lokola moto afula moto na mbabola yo bolingo aza consciente ke pasteur Mbiye abimaka na Eliane même papa wana bayebi mpo na bango tozalaki honneur komona mwana bango asambela na Bethel abimaka na pasteur Moïse bayebi bazokonga tout moto aza kidibaka na tokozalake natuni mwana nde mwana eyebisi ngai kotala mwana bino mineur mafido ya bongo ebimi ndenge nini mineur kotala video mitakala par rapport à quoi kotala masoko na yo bafese na yo mabele na mpo nde pasteur Moïse video ya pasteur Moïse ebimi te yebisa pasteur bapreuve yango ezango ya video eza te. Tosola makambo ya basite so totali makambo ya basite c'est 001 donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision Victoria TV eye na bamopepa sika ye na bamakambo nango na ndenge nango donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa na ndenge ya makambo mpo tozwa banews ya lelo donc le, pétrole de, le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV donc aluta continua Victoria certa amen toza ensemble quoi totala Victoria TV oyo ya le boss le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirme nana koboya donc biso tout tosabonne massivement na ndenge ya idéologie ba européen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya parci par là donc number one na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas toza ensemble sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta amen tiki tcha tiki. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec moi. Jemima Ibé, les gros bébés de la presse congolaise. La giga, la femme du patron, vraiment. Donc, bonne condition télévisuelle déjà à vous tous qui nous suivez de partout. Abonnez-vous massivement na Congo Victoria oyo. Donc, merci beaucoup na boss nanga JB Kumaluta, le vrai, vrai, vrai pétrolier de Dallas, Willy Mavita, les coffres fort Bofolo. Depuis Dallas, il y a Dadi Mabi Mokona Mombele, Babi Ado Senga, Mobala 1m95, il y a Pembe depuis la Suisse, sans oublier Maman Yvette Mbia, la japonaise, ma maman chérie, depuis Londres, waouh, la dame de cœur, Maman Yvette Mbia, je te salue, et aussi Mami Dai depuis l'Anvers. Voilà. Bébé, tu es en ndenge eza koningisa Congo affaire ya Eliane Bafeno na notre pasteur, le pasteur Moïse Mbiye. Donc, et puis bah, tu étais belé belé, il y a bato nyonso tout. Alors, lelo, nayambela bino Fivette Mayamba. Bobi nanga gros bébé makambo oyo tolinga Fivette aloba. Éclairci nanu makambo tomona nde mwa genre lelo bakomi na parquet. Où allons-nous ka ndenge tendresse alobaka toza wana et puis na assistance ya Zini Kumi papa Veri Veri napesi mbote sikoyo na Fivette Mayamba boni. Ouais, Jemima, gros bébé de la presse, la charge. Bah, bonjour na bato tout balanda biso na Congo Victoria, na balandi tout ya Congo Victoria, na baboni tout ya Congo Victoria, na ba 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 fan tout ya la Diva FM, bato nyonso basepelaka na ngai, donc ba bonjour, ba bonsoir, place toza la Diva FM azali. Voilà la Diva FM pour na 2019 ezalaki ndeni positif, négatif? Non, ya bana Nzambe toujours ezalaka positif parce que ya Nzambe toujours ezalaka bien, donc ya négatif mpo ani mwana Nzambe akozwa jamais na makambo ezala négatif quoi. Donc ya biso ezala toujours positif nde bien, non? Donc positif mpo bino totanga mwa mingi mpona bafingaka ya biso trop ya motu ayo oyebiraka, mais toza baparent responsable ya positif par rapport ya Nzambe abateli biso ebele tozalaki na bango toke tokota na 2019 na 2020 elongo basuki na nzela. Tomoni soki Pululu aza susu te en vie, 23 akufi, azali na eliki keke akokende kinga kati alali na esengo mais akomi te. Donc Nzambe aza na biso nyonso, eke malamu. Voilà, donc merci beaucoup FM Fivette Mayamba Kande Mokolobi. Bato ebele baza ko se plaindre, ba poser ba question. Tout de suite faut toyeba lelo ba raison. Oyo esali ki na cour de grand chaîne oyo, c'est vrai tant bandaki ezalaki mwa référence na yo. Ah Fivette, il y a cour de grand. Qu'est-ce qui a fait que olongwa na cour de grand? Ouais, eza que parce que eza eloko na ngai te, eza ya bato ya boss Kami Chotisali, mon boss. Mais ngutu napesaki ye mwa mpasi par rapport ya absence na ngai na kolongwa na nga, ma eza volonté na ngai te. Eza site oyo nga mona bandango nga moko motu to aya na site wana akutanga nakopesa te ke napesa ye loi ya kosala oyo alingi, eza eloko na ye. Nga nga na ye na motu na site omoni boyebi mona nyonso elekaki na ujana nanu. Non, oui, eza ke kosunga nga nalinga kozala na bato. Jemima aza nde bosala na Karine, oyebi biso Fivette amasa nga totika kozwa problème te. Donc nayebi ovanda na bato, nayebi savoir vivre. Kosala bato mpasi ezalaka vraiment difficile. Omoniki ata bapasi ata makambo, Nzambe toujours azala elongo na nga, azala toujours na nga, donc atikaka ngai te. Kotala cour de grand eza site nga mona kuta na 64 abonnés, nabandi nango, nabundi nango, nabundi nango. Talaka eloko yango esenga mwa intervention anini, naluki mpe kaka bato baoluka, nazwi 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 nazwi. Mais nyonso elekaki na télévision awa, bomona nde bato bafinganga mpe moto afinganga monaki ye na site yo mokosi totika sala mpe kaka na site wana. Wana mama Moluba. Nakotangelanga komona te, franchement naza temps ntanga bango mwa mama ndenge nanga te. Je mayambi Fivette. Yambi Fivette Mayamba kasi po totuna mpe kada histoire te. Te, ezwanga bien. Nazwi yo bien mama Gucci, nazwi yo bien. Donc cameraman zwanga mpena bien. Na ba Louis banini siki ezala. Ah bon, ozwi saki, ozwi lipapa, ozwi mama Gucci, comprendre mutu nini oyambi. Donc sangisa te, bozala baloki, botia nango serviette pembeni nango, so mélange loki ya pembe, ozwi serviette ya pembe na loki oyo bapangusi mabele, omélange yango, donc obebisi bafaire. 2020. Oui, motu tu oyo nazala nde na rando na 2019 na kote moko ti na 2020 ngai nasali eloko te. Eka par rapport à bafani baloba trop Fivette, Fivette, Fivette nde nayokela bango, mais au fond de mon cœur nana mama. Oyo faut bimisa. Nabimisa yango te, naosala nde action bisika ekutana mpena biso tobima bazoba. Donc oyo binake, donc nayebi te baadage yango balobaka comment, mais na eleki na Victoria te mpo na yo otangaka bango mba bato. Donc tuni ngai makambo na ngai ya site yango na orépondre. Namoni mwa trop bato afingi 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 afingi, peut-être nyonso afinga moto nde alingi. Okotanga moto afinga nyonso apanda pantalon jemolo ati mposo mongo ya pasi lipapa opasi saki pasi po fille ya lelo fo lunette saki mwa bodi ata eza nango ya zandu ya Chine, parce que bakoki kosomba so na Chine, baye so tokota na boutique osomba semba 40 $, 50 $, olati na kota ballon te na gumba mongo te, ballon mpe engalisaka te. Donc c'est ça, na napesi oyo nakoloba, naopesa barapport tant que ancienne ya eloko oyo asali mpona minute oyo nga nazo nabike nazodasuka Jemima na ocréer nasalaka mpe naningisi eza makila ya makambo oyo eza kati na ngai, yango moni ebimaka. Oui, parce que ata kozala na makambo te, okofinga lokola moto liboma, biso bayoka basepela bakomino kofinga o lisusu ta bacommentaire ya baémission. Lelo cour de grand navanda mpena nalamuka boye, namoni mpena ke te lelo esengi natala no. Ola susu nga mpe naza lokola nazobomba bato mosusu na nsima na ngai, parce que Fivette abeti nga mpe nabeti, po Fivette aza na bato bakotala kaka. Nalongwe na nga Div FM, eza wana mingi, tobeta masolo ya Div FM na mambo ezoleka na internet ya cour de grand. Nazala na biso yango parce que tovandi mpe actualité yango, mais wana mpe tolobeli yango mwa nini oyo, mais parce que babi raison oyo opesaki mpona ke non, avant yo ozala efu balongola la caméraman na journaliste, yango nde esalaki omonaki esimba te, yango longwa te. Nalobi eloko te oyo nalobaka déjà avant, nalobaki bolonga nzamba, bopesa ye suspension, apema. Yo sikoyo oloba bongo etake nani? Tant qu'ancienne, oh, ata toza chef te boye, noza na baorchestre boye, na droit sans chef te, na droit devant président, ke président hier aza boye, face ya boye oyo yo oloba nsi tonga memi yo eloko nga mosala nake balukelo. Yo bosanaki wana ezalaki mosala ki danseuse te, eza pa orchestre te, eza nde site. Eza site oyo nga naza coordinatrice ya site wana. Ngai bafuta na site, ngai afuta ngai na boye, bapesa mwa mbala sala nyonso na maboko na nga. Ngai abloka na mondeka mpo na site wana nazwa ba 2000 dollars na bafuta bato ta confiance, atina 2000 bafuta bato. Ngai naozwa mpo nini bablokanga moneka miko bamonta bambongo elekaka ebele. Donc c'est ça, na droit ya oloba na site, po sikoyo na miso yango te bosala mosala. Sikoyo mo ntango otala yango, ozokota mpe na YouTube, omonake eza te nga bana bakata bamonotisation ti lelo, ti lelo baboni bamonta na bango. Sikoyo bozwa eloo ti bosala tout jamais bolonga. Ata naye mpa na nga nde naye na makambo na nga, eloko ye dosenga mwa moke, parce que nabika etali ya lova mama Bijou, master na nga. Donc babi mwasi mbongo, mwasi Nzambe, fille ata ya s, donc ye pena dayo matériel déjà, donc eza déjà quoi. Donc nana bamasa bala baronne, bala patrona, veut dire que fille de chance. Donc nayebika etali ya lova aza wana déjà, masolo ekebi ya Bijou na pata na pata pito pale sauce de guerre aza na ma patron Nancy yaka du so kita. Donc talaka ya maoni kinkela baza wana, baza ebele déjà, parce que à part la divers fait madame Gucci ya bla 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 te, parle beaucoup comme un perroquet. Donc mosala nde toloba trop te, biso balinga biso façon de parler. On va devant bato moko oloba oyo jemima okozala oza na faute, mais façon de parler na yo epesi yo raison. Ya mosu oleka na te, fobika e internet, fo batanga, fo na finga, ofinga par rapport à quoi? Nga nazoka porte fete kotama, nakota makambo te. Ye lokola na jema nano bango bato bato ebe bamonaki nakota makambo, parce que ya bamasa na nga, bacamarade na nga, bitumba na bango eza ya nga, nakolia bango sese te. Ke likambo na Karine, nga nazwi yango, nakomisi yango, nakomotia yango. Nga na camarade oyo te, nalia nalia, naza puku, nalia naofula, nalinga moninga, nalingi mpena. Donc guerre no alati yango mbamo, parce que biso nyonso tozwa yango, toza moninga, me moninga alinga yango te. Wana kolobela na Jael. Yo kosima mama Jael ya ndeni, tosolo. Azali moninga mena bapropos mosusu ebima na internet. Yo kosima mama Jael ya ndeni, jemima nga problème na Jael te. Jael ayedanga mpe ebele na vie, soki alobaka mabe na nga nde bato batalaka bango baki moninga na soki TV, bato batala so azala bazoba te. Façon de parler, moto acomprendre ke oyo aza moto ya haine, oyo aza moto ya keto, oyo aza boye. Siko nga façon d'être naza komalaki fata mwa malamu, nalobaka makambo te. Kanga ko na kiti navanda, nafinga moninga na nga oyo navanda nalia na ye, eza pasi. Surtout masa osala baparcours ebele ya pasi, ata balobi nini, asali nini. Donc nga na balima abima na nga, babima no mayele. Jael, c'est ma copine, c'est la famille, touta nde mosika en dehors ya mama internet oyo misika. Moto abi Jael koleka nga bino tina internet nani te, aza te, aza te. Omona, donc makambo ya Jael awa eza nango te. Biso tosanso na biso, tika Jael aza na ye mosika. Nzambe asunga ye, abota na kimia, asala makambo na ye, azongela makambo na ye, tu vois. Donc nga na osala makambo na minti oyo, nga na osala makambo na nga oyo yanga na biso, site na ngai na bebe. Donc naobunda no mpo emata, osala makambo ya nini? Makambo ya Jael, toza na problème na bango te, na rancune na mutu te, na rancune ya mutu te. Nayebi ke façon d'être na nga, façon de parler na nga, ke oyo omoni atiraka bato baapproche Fivette, c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Hein. Là, c'est moi rétro par rapport à 2019 pour que ça la au moins bien. Parce que nous avons l'occasion de mettre dans la fin fin dans le gelé pendant pour que nous question là, ça fait plaisir à mon boss JB Koumalouta, le vrai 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 pétrole de Dallas. Parlons maintenant de l'actualité et aussi parlons de l'actualité ils ont dominé par rapport à pasteur Moïse na Eliane Bafeno. Comment d'ailleurs Bafeno, on dit moi mongo, on dit moi ndeko ba mongo, mais makambo ezoleka nini, étant donné que Fivette oza analyste, oza chroniqueuse, ntango déjà makambo no yokaki yango, quelle analyse eza ya yo oyo tu mwasi mwasi obwaki bassin, obwaki bassin? Likolo sikoyo eleka monene, jemima nameka kotombola yango likolo, emo ekanga nga crampe, namekaka. Otomboli boye poani? Kata meka. Mais eza monene. Eleki, jema ekangi nga mpe crampe, nakitaka zimi. Problème te, siko likolo eza ya vitamine te, eza ya kobotama. Te, banda kobotama bana azala moke, so otali kaka bagenou na nga, omonake na makomine. Siko ma biso aza likolo, bandamu likolo monene ntina boye. Donc nga kutu na mwa mipende, suki mwa mosusu, siko mama na biso namona likolo. Tika fille wana, tantine wana, Belinda wana, taka komoni belle, veut dire que Voilà. Belle. Voilà, parlons maintenant de l'actualité par rapport à makambo oyo eza ya Moïse na Eliane Bafeno. Ntango yo déjà ekweyela koyeda na YouTube, quelle analyse tu peux faire na ndenge lelo bakomi na niveau ya kokende ti na grande instance mpona kosamba na justice ekoti makambo yango? Qu'est-ce que tu peux dire, Fivette Mayam? Ouais, napesi na Bijou, Bijou Binanga, bambote ebele mpe aza na Paris, garçon capable ya Bijou Binanga. Donc oyebi makambo oyo Eliane, biso tondoleka na télévision awa, makambo ya Quartier Latin, ebele bafingaka biso, bamona biso kaka bato ya maboma, badanseuse bolongba, bokenda koluka nini, bokenda kosala nini. Naloba yango, biso toya bato na samo oyo ya makambo mosusu, biso tobango na batv awa, bato bakokima bambango. Mais ye na ntango na ntango lobango te, parce que c'est ma vie, hein. Nakoloba yango te po eportelenge eloko te. Bato batala biso, bango nde biso, biso yebi na biso bango te. Bacommentaire wana efimisaka biso motu te. Wela boke esama na parki, bomona ata moto commentaire moko te na motu atala mawe, kende kofunda awa, ozala ozala te. Donc miso ya bato ekosala bino te, internet, réseaux sociaux oyo ekosala bino te. Mpe monde ozo sage te na bisika obénéficie, obima perdante, parce que biloko na komomona oyo ekomi osalama, oyo ekomi etonenga, ekomi neti buzoba, parce que makambo okala, mama eye nga aza na mobala pasteur na bango devant bato mpe ti lelo nazalaka na ye. Ozala mobala pasteur ti lelo? Oui. Ayebana, pasteur mo célèbre? Ben oui, célèbre. Préfère te nakotanga nkombo te mpo ani nasambwise, mpo ani, mpo esa nini? Ate yo bombaka, bato mosusu batanga babimisa. Ata na président de la République ya mboka oyo, ata bino bobimani aza na abeta lisolo te, parce que nayebi makambo yango esangani nde navandi boye. Makambo nyonso nasalaka, j'espère que mama na nga aza courant à tout, parce que naza mwana na ye, akozala surtout na elo te. Donc aza courant nyonso ke Fivette ndenge aza boye, asalaka boye, asalaka boye, asalaka boye. Eliane, makambo asali toyebi te, kaka mpona clip ya ye oyo, bolingo na ngai ye oyo, ndeke esali ke pasteur Moïse Mbiye lelo akoma asali par rapport po afulaki Eliane azalaka artiste principal ya clip ye oyo. Po soki azalaki clip wana te, moto yango ebe Eliane alinga azala te. Bato bazozonga na image ya clip nde bacomprendre ke c'est Eliane, eza ndenge po asali clip ya ye oyo. Bino olingaka biso na makambo te, bolingaka basala bino te mwa système moko te ke esala bino ke bozala donc so batie bino kaka na mwa eloko moko boye, ekomi kaka. Donc yo komi kaka, donc yo zwi point de contact, nozuka likambo wana nde yango ekomi, yango nde oyebi ke likambo nde yango un jour nde kosambelanga, parce que ya bakumo déjà préparé. Yo kasi na église pasteur ya apôtre Moïse Mula nde eza yo so bafille ebe bayelaka, bayelaka kosambe te, bayelaka nde pasteur Moïse te. Yoyebi yango te. Bala te ti lelo. Bafille ebele baza wana, bayaka wana, bayelaka nde pasteur Moïse, bayelaka kosambela te. Omona motu so ane tiala nini, ayene kaka kotenter chance, babiki a mpe so bako dekolekanga mpe nazwi mbongo. Baa bato baa na mai na makila. Nzambe ayetika baoyo anga mona juge bango. Biso tokojuge basala na Nzambe te, biso na bango toleka na jugement. Aza motu, le chair est faible, comprendre biso tolanda nde oyo ezobima na kati na ye, toyoka nde oyo nini ye azoloba. Tokota na vie privée na bango te, parce que biso tokojuge bato to banani. Yo kasi ebele na mokili oyo basalaka mabe, ebele bakonzi ebele basalaka mabe. Mais na ndenge na ngai naza boye, Fivette, une fille sage comme je, babani na français, comme je suis, nakasi etie comme je suis là, la mère de Kevin ekita nde navandi boye, nabima na quelqu'un moko boye, mutu moko boye ya haute niveau to mutu mo mokonzi moko boye, mpo lelo naya kobimise devant bato nyonso, mpo esalanga nini? Yaya, ebele baoyamba ngo na mitema na ebande, me nayeki choquer bato, ekomi kodéstabiliser bahomme de Dieu. Même ata mise, ata bamise, bamise profane basambaka boye te. Bamise mabeni basalaka bato, bamise na biso, combien de filles bazobebisa bavie ya bato, bazodétruire bavie ya bato. Balingi abimi na mpe atilikeli, atikeli yo mauvais sort, asemeli biloko mabe na nzoto. Pourquoi toleka na baréseaux sociaux te? Bino okomi lokola bato mo bouti na monde de ténèbre, bokiti en personne mpona kodéstabiliser, kodétruire basala Nzambe. Eza kodétruire basala Nzambe, eza kodétruire image de Dieu. Ata te apôtre Mbiye Mula te, aza malade mpona lokola boye, ebuna bato ebu crise eya na ozwa nini? Kasi mpe par rapport que non, elle a été violée na âge à 15 ans nde mo alobi. Ezalaka, nayebi te, bino kopona te. Viol yango, to viol yango ezaka mo viol. Eliane, viol ezaki ngai alongo bilamba na volonté na ngai, na mati na mbetu, pasteur mpo alongo voto mati na tosembrassane, yemba, asala boye, yo mati osisi, topangisi na kei nde komi viol ya 15. Mpo nde première fois betela baparent nde lisolo te ke mama abandi viole nga na âge ya 15 ans. Pourquoi alobaki yango te na âge wana? Eliane, yo Eliane, yo mabe. Libundi minene lokola moto afula moto na mbabola yo. Omoninga, yo na posa ko mata lidi ta mbiye. Ero ero mpe na ba famille fo bota mpe bata boloka ba biso boye. Ero moneti mo ele kare neti mo moto bebe ero moso ba ndeni. Omban, yo uti so wa pango ba tshona na Jezabel, yo na voya diable, diablesse. Omwana mabe. Kololela omoninga depuis mambo ekota nga te. Eh, ekota nga te abule biloko mistarko makambo lokuta oui efiso eferte nga te ebeta nga te ata moninga mwasi me ekota nga te moninga mwasi me ebeta nga te jemima esala nga lona nzoto te epesa nga nde siko méchant mabe ebetanga sotali bato ebele baofinga eliane badaccord nango te pourquoi Biso toza bana Congo. Eloni na basola te l'amiable. Wapela eza pena lolendo pe mizipiki pe mino na mikuse la wapela ndo fe misabi na biso ndo fe misabi na bomwana. Etika des fois mino des fois mino eza. Eloni na danger te. J'espère que ba mbano na ba église ya bete kuna ba olela mabe. Oteke mwasi ba kokende likolo mais là mtu yo uta fi fi ya nzala est-ce que pauvreté na bino pena fi ya nzala pena pauvre fille. Bobuleke bonvoma kopesa yango tumaka komoni na boye ja boko chape nga ke fait loba pona boye oyo asepeli nanga asepeli nanga te je m'en fous moi je suis pas avec oui nakolinga basaka na basala nzambe te po yo mpe ozalaka na mosala nzambe yango ozocouvrir pasteur non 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 même pas yebi ya nini nga asali na papa na mais nga oui mais na lisumu kobima mosala oh na mitanga mo mpe na kati yo na loba no nga alingi aza homme marié te ah célibataire oui ah homme marié te Ti lelo banda boumeli bongo aza ka célibataire. Marié te, a célibataire. Mais bobali te ndenge. Oh menga na bala homme marié te na bala na bala mosala nzambe te mo te esimba te. Oh, esimba te nakosala sentiment te ke na bala mosala nzambe mo pona na bala komi da ma pasteur. Po longola piercing oyo eza passe. Tatouage elongwa ndeni. Omoni exemple nga defa basala nzambe bazala babeta na bango mabaku. Po longola tanga liso mabe dongo nga dongo nga bongo pwani. Oh. Eh oui, ebi toza mosala oza bali pasteur bokomi ma pasteur. Okomi pasteur no obali nde homme de Dieu mais oza mosala nzambe te. Obali nde mosala nzambe. Ya mona ebele na kati ba makati ba église ba koka supporter makambo te parce que obali pasteur siko tellement ozoloka chrétien Chanel obali noka homme de Dieu parce que pona libala yo nga ba to bala na ba sentiment te. Oyo na Jemima. Ya no mama mosala nzambe mosala nzambe aza célibataire a mobali na société ans. Toyebisanga oui. Aza mosala nzambe mais abeti na soso ba 7 ans. Nga moni ya mona komande ah homme de Dieu oyo faut koboya biso naso bazala moso ba nde nini tika mona makambo makambo nzambe asungi apese mwasi na ye abala na ye omona mais lobi te ke nakoya mpo elaka abengi nga fivette je t'aime pourquoi naboyaki te ebanda na dongo ye na fiotola ye nayaki pourquoi leda moto abengi yo tantine s'il vous plaît so oboyi okende lero yo soki osepeli na pourquoi abengi oyoka nini nalobi na eyebaka mpe kozala mpe vrai parce que de 15 ans ntina age aye oyo wana so ezalaki vraiment viol il faut famille bazala alerte que non pasteur aviolaka mwana so ndeni atie boye soki eyebi bolingo aza consciente que pasteur mbiye abimaka na eliane même papa wana bayebi mpo na bango tozalaki honneur komona mwana bango asambela na betel abimaka na pasteur moïse bayebi baza courant ta tout moto azaki dibaka na tokozalake natuni mwana nde mwana eyebisi ngai kota ya mwana bino mineur mafido ya bongo ebimi ndenge nini mineur otala video mitakala par rapport à quoi otala masoko na yo bafese na yo mabele na mpona pasteur moïse video pasteur moïse ebimi te yebisa pasteur bapreuve yango ezango ya video eza te poso yango osambusi nga boye deja boye osambusi ngai kaka fola bimisa ya yo mpona olingaka pola te en plus pasteur moïse eleni moto ayimba eleni na te moto amune donc Hélène Peniel asili siko détruit frère Mike alamba nde bafingi Mike apo Hélène pa ye pa détruit eza kiri na bino bosali complot na bino topo tobanga bino ti bobiso nda bakini toba mabe ata na tia tshoko nanga paka na tshoko parce ata tia tshoko soka mabe oya mabe ata tia tshoko soka elongi mabe oza kaka mabe nga atiaka tshoko naa kitoko Mais tant que non, Peniel a détruit Mike, frère Mike, Eliane a détruit pasteur Moïse. Bon, ce que nanga a détruit frère Michel Bakenda. Kasi gata fille wana peti leda moto alingi yo nde batouche jemima pasteur Michel Bakenda ti abenga fiere wana okoma ntina baintimité bongo yo kasi abandaki yango mbala moko. Mais pourquoi okoki kaka kokondone basi wana bongo basala nzambe wana baza bato jemima osati mena loka bilamba na mwasi na ndako bo abala pwani babala abort yo oso abali mwasi pota pembeni kaka pa kusumuka te me asumuka kaka kasi wana abali te me ya libanda sukwani Michel Bakenda amarié te amarié amarié Michel Bakenda amarié moto amarié te nde ya pasteur oui aza alliance aza na alliance na ngai amona alliance te loba na longola aza alliance abala aza viola na ndako na ye ngai amona alliance te ngai moto abala nde pasteur aki papa mulaja nayebi te so ye mpe abala Michel Bakenda abala na mwasi na ye mwa mwindu boye sikoyo bango mpe fo bozala na kososola tozonga nao na ndenge ya logique. Faut ozala na kososola. Basala Nzambe. Kindumba eza nango eloko moko eza kati ya mutu yaya. Eh, abekuta abekuta apreta serment pa Nzambe ke na vie na olingaka mwasi te. Babe balingaka makambo yoyebi bato babotaka mpe na ndenge ya système. Yoyebi yango te. Ma sœur, oyo abiki nga na ozala vierge mais kuna mpe betaka masolo ya makambo. Bilenga ya mutoko bilenga na mutoko yango totikala nde lokuta mensonge. Faut ozala na vérité. Ba fille ebele ko bima na basango ti. Ye sango apreta serment akobala te. Ata liesa ni yo bala na Yesu ti. Akolala na mwasi te, akobimaka na mwasi te, akobotaka te. Mais basala yango babotaka mpe bana. Mpo nini? Sikoyo oyebisanga oko basinya kutu basaka oyo basinya bamasa oyo basinya parce que bato basinya na bango te. Pasteur Moïse mpe eya mai na makila. Oyembelaka Nzambe mais oza mosala Nzambe te. Omeka musique profonde esimba tila kotana na bonzambe. Oh, yo soza boba oza oza biso to bana Nzambe. Laisse moi juger bango bakota laisse moi bakota lola bino to bakota lola ti difele bango bato bakota mabe bakoti lola pe bokamwe. Nzambe kaka moto ayebi yango. Yo kasi mpo na réseaux sociaux nde osala nde yango olakisa nini? Eza kitoko te. Pourquoi makambo tout ekomi na bato ba règlement na ekoma osuka kaka na internet? Nyonso bato baotala biso bana baotala mitaka ezosamba lokola likambo mosusu. Bosala yango pourquoi? Donc c'est que moto moko azali na raison abaki non internet nde ekobebisa makambo ebele. Ebebisi ekodétruire. Omona moto abuli na mobali nde baofilme batia na internet. Babenga mobali na poto na bofilme otia na internet. Po star nini bayaya? Bosunga pe te quelque part. Eloko ngai na soni bona jema boye internet. Ngai na bona buli na otia na internet. Na buli otia na internet. Yala ngai so bana taka na tala miso tanga bemisanga lokola neti na yebi makambo bien. So na taka caméra miso na taka caméra fo na tala bo. Ya mona babeta nga bebe t'inquiète. Comprends cameraman eh zwa G. Omona jema. Eh moto tana ya biloko mosusu ngai na boye. Ekomi pesa somo makambo oyo eh. Moto mpe akobenga so alingi mpe na ndenge abie bovanda bosolola. Okomi obanga no eh na okende nga te. Nayebi na ye tension na ye te. Apesi mbele okoma obanga ba fille. Mpe botulisa baninga. Ekomi pena boye likambo ye pena boye eh bino mpe basi makambo mosala biso. Eh eh bino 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 bango bakomi bafidèle na bandako na basi na bango mpo na nini balingi balingi basambola devant bato mpe bazobebisa so la mosusu mosusu bazopesika mpo na kozwa baninga mai la bino wana biloko ya boye ya pasi bamama bosungaka mpe bana Eliane asali sentiment baavocat na lokoso ya mbongo avocat Eliane moyibi amoi mpenake wi ande source mpe bakende na parquet ko akomi madame. Madame yo wa madame to ande madame ozo elo te zozo fi azoka te l'échec musuamba elo te yo eh yo boulot nani wa zéro pena donc zéro mimi orange ane Jézabel diablesse envoyé diable oyo ne pona ko détruire basala Nzambe bino yo mwana fi ya libaba non non bana âge ya 15 ans non non botuta ki bo pasteur botutu pena mal mal en plus bana da fi na kati ya église masu na fille na garçon abetaka makasi wana ataki fiançailles abina papa pasteur Moïse Mbiye banda alataki bague ya fiançailles neti pasteur amoniki ekomi deya mwasi mosali na ye asala nini ase retire na ye sosaka ase retire obima na mosali obima na chanteur na ye aye masu na ye na christian na ye je suis fille oza démon kanda euti papa tia bongo donc mpo na ye amonaka pasteur asaleli ye. Mais là ondima ko pasteur ngo sala fallait ondima ke oba ondima fiancé ya Christian te fallait oboya fiancé ya Christian. Pourquoi ondima fiancé ya Christian? Soki osepela na Christian pasteur lisusu te bake pasteur ya balo te yo bula nde te vana yo nde mona mona image ya garçon na pembe wana bula lokola neti nde jour wana libala yango nde ezala bongo yo keba eh keba. C'est comme si famille na bango bakomoni mpela kino place ya olia mbongo yango oyo bakodédommage bango ata na 20 000 ntina ba 50 000 bazosatana na mbongo. Réputation ya mwana bino na moke soit disant bazalaka ba mike bakolaka te lalo ba français me be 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 ba français baloba okesela yango ta misala na fete okanga ta ba capture na photo na affaire étrangère olika yango ta misala bosala bisika bofaire distrait bino boyela bato ba malédiction ba fi ba mike baosala mabe koleka meme ba mikolo basala vie kala bana ozomona ba mike oyo omona ba mike na nzoto mais ele na mwa moke te Nabela aza 20 ans ata aza na 15 ans ngai abota na 16 ans nabota bamaka bazobota bana ba age nini ba 13 ans 14 ans babana ba 12 ans ba 13 ans baninga bamboka. Mais sikoyo lelo nde ekoma kaka bakoma molivela bino ke fête à la femme ekomi nde cope ekoma nde cope na bango na bafamille oyo eza cope kotala papa ofandi na kiti fala papa mpena papa responsable koka rete na eloko akopesa mwana mpena mama na punition mama omoke bata nzala bana bata paso bike ah nde tokoyembela bosala eloko te bape bino mbongo ya après Dieu juste mpo na bike mwasi okoloba bato bawela moko kofunda bato bazalaka bafautif bato bawela mboke mbangu kofunda bango nde bazalaka bafautif. Dieu est juste akojuge na pasteur Moïse ou bien Eliane. Yo Dieu, soki aza innocente, soki aza coupable, makambo asalaki ye, oui, avictime nango, Nzambe akopunir pasteur Moïse. Mais soki aza azokosa, alingi kaka déstabiliser, détruire homme de Dieu, Nzambe akopunir ye. Tozaka awa, tozaka awa, Dieu juste. Bayebaka, totala ata babienfait ya bato. So moto abimi so na clip, afuli ebulu te, ke neti eza boye, neti eza danger. Eliane, eleni oyo na église te, osambela te. Ti pasteur mi atemi liboso, osambela bo devant cher, yo ozotala no boluba. Pasteur mi ozobula na kati nde bosala oyo mama daya lisumu. Pasteur mi atemi, ozobula. E papa alobi asalenga makasi. Donc yo kutu oyoka amen te, mateya te, bulonga papa sita. Tokende totala ndenge système bino. Yo omwenga komona nanga Fivete Mayamba Mwadi na mbuza mongala moluba. Ah oui, oyoka mwadi yana te, mwadi akoma ndoi na nga, abota papa biso, mama abota papa na nga, komona epoi mwadi. Sikoyo nazwaka mwadi, me komona nga Mayamba. Babisiko église na minute ekomi boye. Nzambe. C'était Bethel. Akoka mpasi mpona poto. Nzambe aza malade, azwi maladi kala, ebele babeli maladi te, na nsima nde bakufi. Mais tata, Nzambe aobomba ye, azalaki serviteur na ye ya solo. Laka ayoka so choc ya boye, bana so bamoni mpa balelaka ke boyoki mpasi ya papa apôtre Mbiye. Kobisa ke ase papa bango mpo batikala héritier. Yo oza liboma, babandi na mpasi na papa na bango, aboma ye mpo atikala héritier, mpo asani bo atiaki wana mpo soki ayebaki otya ye. Yo apôtre Mbiye wana, Nzambe alakisaka bango ba vrai bavisionnaire, balaka mpasi moki mbo, bavrai baprophète, bamona mama ndenge solo eke monde développé, monde évolué na biloko moko toyeba badécider tatatata. Lelo komiki église kaka eza baporte, toki babetele wana. Nga nayebi kaka simeki nanga poli uta mwa kitambala liputa, okota na liputa jemima kitambala singa na kingo te, oyo mpena kosambela baba. Mais lelo ekoma boye parce que église faut koma modernité, mambo échange. Omona motike tema congolais aza zoba, réseaux sociaux mpe basala makambo, totala, tosepela. Ekoma nde epesa badélire ya buzoba ya ba n'importe quoi. Osala mpo na mwasi nakanaki ofilme na kosala mosusu, toboyani omakonda na nde ekoma mutakala. Eza ngo moto abungi mutakala te, mutakala nde ya mwa mobali, tobi ezala boye, mwasi ezalaka plat. Mais mutakala yango mpo nde eza ya kala, mpo namoni azalaki mokie, lelo mpe namoni afungwama epe mwindo yo monango. Baarchive te, oyo baarchive babika bana baa mitambo. Moto yango mpena osali, osali chitaka, osungi ye. Eloko befo bolinga koloba, totalaka biso bo eloko ya kota, tokosi ya kota. Maniki tokanga biso te, mais maniki mpena félicitation, nga apesa félicitation. Lobi aréagi. Oui, donc même moral na ngai. Aya démarré na eli. Mais azolobaka mo, azomona, azomaka mo, azomona aza mwasi. Ata bato amonaka monaka ya bilo nde banini, mais omaka mo azobapelaka bike. Oui, eza pasi. Ata bilo mo ya boye, bino mofani mino analyse. Est-ce que Herman sasa babiloko bomini? Herman okelaka na bandumba, homme marié, otiki mwasi na Dallas, oyosa vie na États-Unis, bafilme yo, oyosa na États-Unis, osala bavie na yo. Est ce que homme marié babiloko ya bongo mpo osala yango, ozobima na bandumba, ozofilme mpo soki bake bafilme nga na mona te, ozomona mpo tomona bono ezofilme. Drogué par rapport drogué alalaka ye moto osala bafere wana na mwasi, ozofiba kuna, okenda mwasi akende, ozonga boke na mbeto. Badrogué, drogué asala biloko ya bongo. So beti kepa, fo koya kauti ya drogué te. Omona, fo toyeba babiloko mosusu, yaba mosusu, babiloko mosusu asala wana kinta bina poto na kotika poso pembe te. Tuna okutana na mundele, donc ya bude kaka beta kaka leka moneke babimela na mundele. Efungama yo otalaki bien. Omonaki yango te, ya polele ti oyo Nzambe babimisa bango ya bavrai, baza na balokuta bazali. 2020 tokama mpe ya Fivete mpe bwakami na internet. Avant kuta bwaka nga mokutu na soki peut-être bosali nga bongo, nga mokutu na mifilme nanu, natindeli bino bopanza, kasi bomonaka nini? Namesa Kevin akitani. Solo mpe ifo yeba lusa mpo bato ebeye bakokende nango baprière ere oyo mata na mangenge kokamwa. Mama, pesanga ata moko, Nzambe, ebele bazosenga, mais grâce. Babekani na libala liko ya bana, bana baza lipambula euta pa Nzambe. Omona Eliane so olobaki balongola première zemi, deuxième, troisième zemi yaya, oza mwana mabe, oza ndoki. Baparent baencourage mwana mpe ezalaki bakope oyo eloko wana ezala yebike mobali oyo soki mazemi olinga nabota te, apesanga laka akatelanga parti ekoma cope na ye ti parce que naa na zemi. Bose protéger mpe bapasteur botata ba trop protéger. So alongo mpe trop mo bazemi mabele mpe esalaka basi. Ata lokuta ti bana bayebi mayele, bamela bakisi, baza batonga, bamela bapilili, zemi ekota te. Elena aza bapasteur Mbiye, aza bapasteur Mbiye, abota te. Kasi oza mbama bomoni akimi te. Mbiye. Bomonanga su te, boluka ngai, oluka bobondelanga te. Ebika mpona peti wana nde nazo makambo atala mwana olinga sambwa te. Fivette na 5 mois bia libumu papa nakende na esolaka azonaka nalingwana nakendanga part na nga part na nga ekoki na nga aza mwana ye nakolinga te natia papa mwana nga na trouble esimba te yo kasi mwana mpe azali pasteur mbiye aleka na tv alobaka ezali pasteur mbiye yo aliboma te malade toi ke bana bafrançais na epola nazo na mosala e yo osaka no bazema bana trois fangada yo bena bafongola makolo na kita hôpital yango to balongolaki yo france ya docteur wana docteur wana fa bima walongaki troisième wana tokomona docteur alongaki bazemi wana imbécile. Ah, idiote, zoba zoba nyama, ta mabundi minene. Oboni boye ko bino. Eh, yango ya biloko ekota yanga te yaya. Nga bikendaki na begize banzambi nzambe oyo nga nakenda begize minene to ngona to na plele wa Bercy Zenith. Akendaka te nga papa sa mika na nga nzambe nasalela nga minene sa fête mpo na nzambe. Jama nga souffra. Nga souffra. Nga ba miso na TV te. Nga souffra. Nga souffra. Na mosala na kidanse. Ah oui, nga souffra. Na nyokami après kidanse po libala na nyokami ya boya souffrance bisa olale ya te souffrir. Eso moni nga na vie ofinga nga. Nalinga ba jeune asala Nzambe te. Mais ta lelo yaka pe kotinga na stable na vandi na nga pa na nga. Pene na viva boye na miracle ya Nzambe. Nzambe asalela nga grâce. Totika Nzambe a juger ba oyo aye biso te biso toza bato. Tosalaka mabe. Yo si pene naleka na TV aloba pe mama ekala ba frère ebele bana makambo na bango minene ebele misu bakenda ba poto misu baya na bango babengisa bango na poto babima mibali baya na bango baboti te bana yaya na oleka na TV aloba ta babomba po ya secret motema na ye mobali na ye abengani nga leki ne kende noko bomela nga foyer na nga atika na mobali na bana ye mosusu mpe boye mobali aya na ye kuna abimi abengi abengisi leki na poto abengisi mobali mambo ebele mosusu kuna mama leki na abengisi poto mobali mama leki makambo eza ebele mais omona moto moto akogarde bande parce que abiki devant télévision bango mpo sani tv esunga nango bato te esunga nango bato te franchement esunga te yaya ezo détruire nde ezoboma comprendre donc c'est ça yango wana donc message kaka yango wana bana nzambe botikaka na nzambe botia nyonso na maboko ya nzambe bosunga basali na bino oyo abika asambelaka akonte toujours na maboko ya mabolongo bosoutenir basali ya nzambe bosenga nzambe apesa bango force alongola bango na basentiment alongola bango na baposa ya nzoto donc bateyama biloko ya boye eteya mpe bango ecomprendre ke ekoma mpe yango na bafiki kosola ekoma mpe mpasi kobanga mpo elene mpena namaka lokola bajeune namaka lokola base mais esalure réputation ya mosala nzambe baoloba na babike yo kocree base oki nde koluka bataka babenge jezabel yo omoni nga kuta kuta na nzela kobeta to na lo moya awa pa eh obi te eh donc bato nyonso bolingaka divin fin leki tokomo chute vers à la fin non Et maman ye moko boye malgré nga mona opose ba question bango pose ba question mais esa nga na mwa pasi siko osenga na justice na biso étranger likambo nde justice c'est Dieu nzambe nde aza vrai juste justice ya nzambe eleka juste eleka justice justice tout ya mokili nzambe nde akata likambo mayele oyo bato wana bana nango eutaka panza batanga na bango kasi me nzambe nde apesaka mayele donc nzambe alola oyo ya moïse mbiye soki asalelaki mpena ya solo ata ata mwana ata ata papa apôtre apôtre mbile muyaya na oyo asalela ye na bato oyo babongana à travers ye na bato oyo baza balobiko à travers ya nzambe oyo ye asambelaka atala asunga mwana na ye mais le vrai justice c'est Dieu donc nzambe nde akata likambo mpe ya lelo justice ya lelo ekoma na corruption lero osaba sambaka na moto ya mbongo te okata pena mfoko be oui obetiki yo samba na moto bakopesa pena magistrat boye 100 000 dollars magistrat akafi na dossier alesi alesi ndeko mi boye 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 nazo vérité te na kina lelo pasteur Moïse nde moto yo do mona justice justice ya mboko esala eh yema okata moto pota beloko mbongo ya papier wana yango te moto akati pota apesi 10 dollars ya papier akoma osola na bana moto aye na 10 dollars yo akomi na bako boxe po amoni nango na elo te mboko ezala bongo ah ouais c'est que ba badayeke no pasteur Moïse akolonga ne dossier yango biso ofunda bato basala biso mabe pe te bato bango mpe bato mpe baprêtre mpo na ofunda osamba nde ndeni ayebani osamba nde ndeni mais na ye sentiment te mais eloko esalami ezalaka te nyonso mpo bosololaka bolinga kosaka na ntina so elena eza eloko te elena moto ayebi elena aza te elena misama elena misala danger lokola neti mwasi ya moïse ko femme alaka nini bozala lokola momingana na boye motu to oyo alinga nga mpenaki amoni na motu keke nobwaka nkombo na ye mobali na bokobwaka ya mobali na mposo yindi azaka kobwaka ye mobali na ye bozala deside elene ebomba basolo kaka momona pene asisi ele mpo ye atie bino nzambe afrappe bino na famille na mobimba bozwa fimbo ya nzambe bozwa shikota nzambe biso bana na biso boleka biso soki nga personne tatu eh au nom de Jésus mwasi te nzoka nde mwasi yo bango bango maître boleka ye yo mwasi eh nakobomba secret nakosala maseki te. Naolinga kutu na perdre yanga mobali te, tali ngai te. Naza na besoin nde ya ye. Et une femme sage bâtit sa maison. Une, celui qui trouve femme trouve le bonheur. Donc yo Eliane yo bandi makambo na age bona nga obala. Obala obala autant obesi na carrière na yo. Otali futur na yo te kende na bona na mwana moke soit disant 20 ans ngo. Ta carrière, tala vie na yo. Non boti te j'espère. Balongo troisième na vie ozo bango po mona ngo esengo, ba parents po betela ngo maboko, mona no troisième. Mpo nini boyoki yango mpe bien bosepeli nango baparent responsable lika basaka loso na funa semuni papa kosa batoke bayebi te bayebi mama wana ayebi ke elena bima na moise abetaka maboko nga mwana nga bima na pasteur moise mbongo eyaka papa na yebi aza au courant ma aza au courant ta tout bakota basembla basala te pola te oboni boye n'importe quoi. Yvette tokomi na suka na suka ba dédicace na yo. Benga mikolo basabone na divers film officiel boya wana bosabone bosabone bopesa ngai na mpe besoin matériel depuis ke tala lova aza wana deja azosala mais baordinateur ezali fona na besoin baordinateur bamicro bosunga ngai. Mon numéro de plus 243 9 94 66 09 49 plus 243 9 94 66 09 09 49. Donc Atalia Lova Makopi que je te salue. Donc Atalia Lova Makopa depuis 001 moi c'est Nzambe, moi c'est bijou, moi c'est taille. Babi que taille S. Donc yende donc makambu donc base solide ya ngai bijou na pata na pata plutôt pas madame Soise de guerre no bedino Solomo Niclette Mayazi na bosante ya Moine Kikela ma grande sœur chérie maman na Brian Manoka mambote beye na yo mon vieux Olivier Litanda mon boss Olivier Litanda akenda boluki na Olivier Litanda akenda wapi Zini Kumbi boluki na Olivier Litanda akenda wapi Zini Kumbi na waluka Olivier Litanda ndeti na film Odile Senga la mignon na bijou binanga hein bolukela ngai ye pena na oluke makasi bolukela ngai ya Grâce Mbo depuis Liège ma grande sœur chérie la japonaise Grâce Mbo depuis Liège yaya moto motema donc bolukela ngai mon fils Kevin bonne bonne guérison à toi Kitan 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 Wuta donc ba ba gros bisous na bino tout bolinga la divers FM vraiment baka la ba Lucas Mususu nani. Voilà l'état, l'état il est pas bimisara bon ba bimisara ba libanga ne nga pe nazo pesa merci assistance ya Zini Kumbi pas veri veri bile botuna nga Zini Kumbi aza na ye Zao Matutala ya Merveille Bomolo Zao Matutala babi Djogo petit tiers propre Merveille Bomolo bejo ke meilleur couple de l'année avou nzamba sunga te tokumbela biso toyebi ke mariage kozala kozala invité na petit tiers na ngai donc nayebi ke ekosimba Karine Lelo Karine Karine Lelo Karine Lelo Karine Lelo de la part Azini Kumbi Karine Lelo babi ke makambu ya kadi soki ta Nicole Makesa ma copine de longue j'aime mwana poto na kati ya ki na ba gros bisous na bino tout bo s'abonner massivement na Divin Film officiel boza wana pona nga bosunga nga donc de gros bisous à vous, je vous aime tous. Voilà donc avec lobby avec son cœur maman Gucci hein, donc dossier oyo et mon appel et mon les les réseaux sociaux et ça vous ma page eh mais ça la ni chaud ni froid to comprendre tes ça mais en 2020 na ba qui des actions ba action on peut na moni comme OK comme si vaccine de l'eau par rapport ya ya papa na biso elombe sukari que non to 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 lobela da pona ye moi comprendre ça na pona ye on ne sait pas na 2020 to kende wapi ben nyama bobanda kufa Mariana Mariana te pona za nini na linga nzembo ya te yo bobosani Ah, opo Carlito ayemba na penza. Eh, nini oyo? Natia yango mingi. 44 jours basabote. Basabote botiki ye na mort 44 jours. Artiste bozapa bina Mariana parce que Carlito ayemba awa na Choc Star awa. Eningisa na na ayemba Mariana te awa. Nayebi te aza pe membre ya Sokoda. Ba artiste bozapa abeta ba pachu na Janana, abeta na ba bozi boziana, ba mise bose bose mobiliser bosangana bokunda artiste na bino. Na bino ngaka ba yo bino pulu kuna sima bakundi ye. Bon artiste bina bambo pena beta Mariana a Kaluta yemba bazembo to bina na bina ngoti lelo. Mais qu'est-ce que c'est que yeka bulu bolinga ka leta. Baza artiste, aza artiste Jemima. Artiste artiste tika ba œuvre ne zali ekotaka mbongo faut kunda ye aza artiste. Hein? Aza artiste ya famille comment aza artiste beta. Bina mambo na ebenya mambo te. Biso ba bina na yebi benya mambo. Hein? Vraiment. Voilà. Mama asungaka, aza mama sociale, alanda bilobaloba bato ba les ont dit te. Akunda Ben Nyamabo, akunda ye, abimisaka ndenge abimisa, toujours kobimisa mama ni mama. Bato bamesala kokende kozwa basepela, biso tozwaka na biso te. Tozosenga kaka mpona bato bamesala kosunga, basunga kaka. Nzambe nde afutaka bato. Otala mpe mwana Helene, baobenga mpe mama Amida, mama Denise, mama Olive, bakamali na bino kaka ti so alalilali bino kuna. Mama Olive, mama Amida, mama Olive osali baviole, bakango elamba na motu. Botoka benga basi bakonzi na buzoba na bino. Bisous. Vraiment, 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 internet oyo, je vous dis, nyonso ekeyeka obe na réseaux sociaux. Bino bolingai makambo na na réseaux sociaux, tokoya no mpe kaka wana, tokolobela yango. Mais dossier oyo ezali pene ya kotalela, ya kokengedela, totala ndenge ekokomela. Tosangaka justice ya Nzambe esala na soki mosali na ye pasteur Moïse aza innocent, Nzambe ajustifie. Soki aza coupable, Nzambe acondamné. Donc tozosengaka yango, mais nyonso eleka kaka na ngolu ya Nzambe. Moi, je dis merci na bato nyonso botali biso. So na mi invité nazala na commentaire te, bozela nga na analyse nde bocomprendre est-ce nde nayaka vraiment mabe. Voilà, merci beaucoup na assistance ya Zini Kumi, papa Veri Veri Fani. Otuna ye nga Zini Kumi akenda, bomona ye kala te. Donc azali mais trop busy, neti so asomi lopango, so azotonga kotaki nkole, nazocomprendre te. Voilà, merci beaucoup na bino. Bolingaka Jema Ibele, Karine Mokonzi, la baronne, mama YouTube, mama internet. Yayo yango wana. Zini Kumbi, Yvette Mbia, maman chérie, la japonaise depuis Londres. Ye na simbaka Miss B, la japonaise, maman Yvette Mbia, Mami Dai depuis l'Anvers, nanga bino mwa mingi. Ado Senga, maître Senga, c'est toujours depuis la Suisse. Balobi ya Dadi Mabi mokolo ya Mombele na Paris. Libanga oyo naobwaka de partout, napesi babisous mpe otala nga. Karine Lelo, babi Karine Lelo, la dame quoi, Karine Lelo, nga nabwaki, nayebi na nga te, nga nabwaki. Voilà, libanga suka eza ya nani? Ya mon boss JB Kumaluta, le vrai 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 pétrolier de Dallas. Alors merci pour la image Darsal Is, merci pour la montage. C'était Jema Ibele, les gros B de la presse congolaise, la femme du patron, la giga, la botifa, maman mokona bango nyonso, c'est moi. On se retrouve prochainement. Au revoir. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta, ya bino Sida Bilela confirmé nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida Bilele na ndenge ya indusa, victoria icerta, amen. Chikicha.